liloba na Nzambe ezali awa. Oh, balingami, shalom, shalom, shalom. Mbote, mbote, mbote na bino nyonso. Na kombo ya mokonzi na biso Yawe na bibele. Mbote na bino. Balingami ya bana na Nzambe. Bozali bongo na na chaîne na bino ya télévision bolingaka Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV. Nano s'abonner te. Luka s'abonner okoma membre. Ka wana so cliquer okomi membre. Ezali gratuit, ezali ofele. Pe ko aimer mateya. Ko partager, ko kabola bato. Nde mosala Nzambe azotinda biso yangwana. Balinga bia bana Nzambe. Ezali ngai bongo molinga bina bino, ndeko na bino, frère, prophète Pembele Aziza. Koro atinda nga liboso na bino, pona kosakola, maloba na ye pe malako na ye mateya na ye santo. Ye moka mona nakate alataka nde bato. Pa alataka nga, pona koteya maloba na ye liboso na bino. Na yango, molingami, boyibi na bomesisa no tango nyonso, tobandaka na kati na prière. Tobondelaka tosenga pai na mokonzi. Me yambo tobanda prière. Nayibiki na kati na yo oza na esengo. Na kati na yo oza na mawa. Oza na ba problème. Po tozali bato na kati na mokili tokukutana na nyonso. Tokukutana na mabe, tokukutana na malamu. Soki malamu eza kati na yo kumesa Nzambe. Mabe pe kweli yo kumesa Nzambe pe bondela senga kati na ye. Oza na kati na hôpital, oza kobela. Oza na ba souci ya malade ndenge na ndenge. Okweli matanga, okufeli. Matanga eza na kati na libota na yo na famille na yo, pe na libota na yo moko proche. Oza na ba problème ba souci na mosala. Libota kimi ezali te na ndako. Vie familiale eza na ba désordre makamande na ndenge. Sika na yo tozosenga kimia na kolo na biso Nzambe na nguya apesa kimia po nyonso eza na maboko na ye. On ne peut rien. Yo moko kokate kokosala eloko moko te so opesi na boko na ye te. Tobelela ye ngai na yo. Basusi nyonso za nango administratif makambo nyonso ozosala zo marché to tambola te. Peso zo tambola nkolo pa cha loboko. Tobondeli. Tobondela. Mokonzi nango ya okumbama ochangelama onetolama poza di malamu. Mokonzi nangonga oyo. Ngai mwana na yo liboso na yo. Pe bampate na yo baza kotala yo na ngongo yo. Baolanda maluba oyo chaka kati nanga. Tikate oyoka liloba moko na moko oyo bana baso bondela na ngonga oyo. Baza na ba problème ya ndenge na ndenge. Oyo baza na ba pito, bana ba prison, bana ba voyage. Bakoyeli matanga. Baza ba souci ndenge na ndenge. Nanu basengito yo yebaka nyonso. Kolo longola nyonso mabe vandi kati na bango. Nde zongisa bolamu na kati na bango. Oyo kosala na kati na bana na yo. Kaka mokano na yo kasi ya moto sumo kete. Na ndimite na ngonga oyo moi na yo ezo tane na bana na yo pe tane li bango. Molili musika na bango. Tikate mokonzi omona bango. Mateya mokolo lelo la tanga mobimba lokola bakola takelamba. Pe bana na yo bakoyoka mateya yango ba mondisa ngona kati na misala. Pesa inspiration, pesa mayele boyebi. Pe batela mateya na biso ebandeli pe tisuka na pamboli pe na libongo. Amen. Amen, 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 amen. Balinga mi abana na Nzambe. Tokomi na ngonga ya mateya. Mateya na biso ezali na kati na mokanda ya Ancien Testament. Na Ancien Testament, mateya ezali na mokanda ya Exode. Chapitre 20, verset 7. Exode, chapitre 20, verset 7. Nazotanga makomi na mokanda ya français. Natangi makomi. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain. Car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Nabandeli. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni
celui qui prendra son nom en vain. Parole du Seigneur en ce jour. Balingami yaba nanzambe sika nazako tanga makomi na mokanda ya lingala. Natangi. Kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya mpamba. Na bandeli. Kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya mpamba. Maloba na nkolo na mokola lelo na kati na bino. Amen. Balingami abana na nzambe, balingami na banti boyoki mateya ya mokola lelo ndenge tangami. Thème ya mateya, thème ezali distraction sans limite. Distraction sans limite. Maseki ezanga ndelo. Maseki ezanga ndelo. Nde yangwana na lingala. Amen. Balingami bana na nzambe. Bandeko na ngai. Mateya eye pona ntina na yo. Longola distraction na kati na yo. Kota penza mobimba na kati na mateya. Nano s'abonner te luka s'abonner comme membre na kati na chaîne. Peko partager mateya. Nazo belela musala oya ko partager bo sala osulte bo lembi. Kabola kamateya pesa na bato. Ndeko sala musala oyo epambolaka. Eko bikisa yo pe obikisa moto moko boye. Peko aimer pour aimer. Commentaire na omonate. Na omonate. Pona ko aimer kaka peska wana ka wana pona ko chaka musapi. E komi problème. Ndeko sala musala na yo. Na ndimite nzambe na lola ayoki. Pe yo po yoki. Pe ko sali lango pona ko pambola chaîne na bino ekende liboso. Balingami. Avant mate banda na bosa na kate toujours ko yebisa bino ke ko zalaka distraité tant ko la mateya. To bondeli ozala inspiré parce que tant nga na koteya oui nazali pe moto inspiration nzamba ko kitisa pa inanga tant mususu eko sila te nyoso mais na kati na yo tango bando yo kadisha mateya yo moko pe nzamba ko inspiré yo maloba mususu ko bima kati nanga te okobime saba idée wana ba te isengeli boya après soyo ifala loba boye ça oui soki omoni ke motuna yo to motemo ne komo lobilo bakamandela c'est ko za inspiré ce ko kote na kati na mateya pour mateya et suba déjà mulai to ko bandela ngo to bandele mais soko za na kati yo moko bando ko za inspiré na ndenge na to kote ya na zo sakola yo pe na kati nous a inspiré oso yeba ki esika oyo esika boye en tout cas aniati esika boya ifala bagesa oui wanande yango nkolo alingi na kati na yo yango na senga toujours kozala disposer kolanda mateya na kati na kimia monene pe ba mateya oyo uti koleka oyo eleka bandeko bozongelaka c'est très important ngana zongelaka ngamo nena na zongelaka mais esalaka nga pe eloko mosusu pe zoko reconforter ngai ndenge mosusu na ngamo ko mona teleka mosusu zoko mituna ngamo na teleka boy ah bon na bimisa maloba oyo pona eza inspiration na nkolo to uti ko bondela to sengi nkola pesa biso boyibi mayele akopesa boyibi salamu salawana kabola yango amen amen balingami boyoki thème ya mateya distraction sans limite maseki ezanga ndelo elingi kolbani distraction mutu oyo alingi kosala oyo eloko yali eza na nzela malamu te donc mutu moko ou soit azaki diba ou soit aosala ngo nanko ou soit aosala ngo po asepelisa nzoto po asepelisa bato mais azane na kati na likambo ngo te ou soit pour na kaka embrouiller bato ezali lokola embrouillement ezanga ndelo lingi kolobane ndike sans limite lingi kolobane mutu na kati na mokili azana limite na ye ezana makambo ko sala na ko sala te ezana siko ko koma na ko koma te
Mais, bato ebele ba dépasser limite. Tant on dépasse limite, ezalaka malamu te. Ezala okolo ozana mwana na kati na ndako, mwana tungishi yo au lobby ozo ba mais comme na moment moko a dépasser ba limite a au craquer au bandi ko beta to ça dit kambo pour mwana parce que au monde que trop c'est trop. Donc au kamati ou soit au pinirie pour au monde que vous avez ko lobozo ba mais a dépasser limite. Ndenge mate ye na mokola lelo distraction sans limite. Na nini na maloba na nzambe. Na kati awa lelo toza mingi na makambo etali l'église. Mingi na makambo etali évangile. Bato basambelaka. Bozo kote na bakati église ba misusu. Bozo sambela sutu bovanda bandako. Botiki l'église pour na makambo kaka ba distraction. Église comme lokola lie moko distraction zali nini. Ou soit discothèque, bato bazo se distraire. Cinéma, salle de jeu, orgue église, ezali sika basanto. Église ezali sika oyo maloba na nzambe utaka, maloba lopiko, ezali sika distraction te. Mais lelo zo komona na sika église et comme sika maseki. Sika ya distraction, ya bambrouillement, makambo ya ndenge na ndenge. Bato mingi. Bazo salamo, mais siko ekomi sans limite. Bato bazo bateke nazana 4 église. Tout nazana église ou bien nazana ndako. Tout nazana cinéma, tout nazana fête, tout nazana église comme même na 4 église, bato ba mimi fête na 4 église, bato ba mimi ba cinéma na 4 église, bato ba mimi ba théâtre na 4 église, bato ba mimi oyo ba kebo, ba jea cache na 4 église. Or l'église c'est un lieu oyo yelike biso nyos toyaka pour tozala inspiré pour te nzambe na lola asali la moko na moko. Mais aujourd'hui, ce n'est pas le cas. Donc, Yahweh, c'est quoi, mon que non, oh, est commis sans limite, et Sengel n'a pas frappé. Et Sengel n'a frappé, parce que non. Non. Balinga mi ba nanzambe, bato mingi bazo nyokoma, bato mingi bazo souffrir. Mais souffrance bazo souffrir, pe bozanango, ezali ba lié mingi ya église surtout bien bato bosambela ba passe mingi boloko tia na kati na l'église ba malédiction ba souffrance ya ba mpamela makamane na ndenge bozoyi bateke boyo ko kolon na kati na église boki maté ya lelo ke batanga ka kombo ya nzambe pamba pamba te pe batanga ka kombo na nzambe na makambo ya pamba te pour Yahweh a jamais atika kango apesa ka toujours etumbo. Donc tango zo tanga kombo na nzambe bato bakoko tanga kombo na nzambe na makamba koko tanga te lokuta tanga kombo na nzambe ayebika zo kokosa makamba nzambe awo sala ba vantir makamba nzambe ayena wenze na makamba nzambe donc voilà. Donc mateya lelo bato ayebate eloko wana kombo ya nzambe bino zo tanga zo bondela na kati na ndako outi ko lokana yo outi ko sala ikobo oye ka kombo ya nzambe na munoko olomi peto la osenga ta bolibisi rien. C'est sans les loyaux, ils ont retourné ma passe na kat na bato. Yahweh la kisi bato mingi mukongo azoyo kabango soute le quoi que nzamba za soute. OK, azali. Pour les bossa za sala kat na lo. Mais les loyaux azo sala tête c'est qu'il y a un problème. Nde les loyaux mateya ekola kisa. Pe ekola kisa bino ndenge nini eloko nini o esali ke bato ba koma na ba niveau oyo to komi les loyaux. Alléluia. Balingami. Les saints ezali lié oya kimia. Bomona kana ko pesa bino exemple bato oyo bato ya Asie. Tozo ba chinois. Bazana kilti na bango babenga yoga. Yoga ezali nini ezali concentration. Mutu sa sala yoga donc azaka lesika ya kimia. Nesika mo ba nsete tamso ezali le baka bandeke. Kimia à côté na concentration. Même na ba aéroport ezali à côté de la concentration, nous sommes et lati molimo na bango wana. Ndenge mukobiso po ya na kat l'église, faut oser la concentrer pour te nzambe asa de la yo pa lobela yo. Mais sur la kat nanda, même na ndako na yo so bonde la bana ba choma kelele kuna ba beta misiri kuna ba beta prière wana yo yamba mandenge nini o kende nini parce que je prier na distraction ma kamane parce que zali qui mezate. Donc ce ko yeba ke o yo babenga ke ko sambela li saint zakara église te. Déjà invoqué combo ya nzambe ko bele la combo na ye
ezali ozo kokota na kati na bosanto ozo kota na kati na profondeur ya prière bosanto donc oyoki ke batangaka kombo na nzambe pamba te mpe na makambo pamba te mpo atikaka yango te atikaka te osakana na kombo na ye lelo oyo na kati na mangomba wenze ekota na mangomba ngomba ekoma esika wenze bato bakoma ya koteka babiloko na bango bato bakoma ya kodefisa babiloko na bango bato bakoma ya kosala commerce na bango église ekoma esika ya rattraper bato baniongo bato amakelemba église ekoma bato bakoti na kati église makelele bato bakoma kosolola bazo bateke baza na kati na église bamisu baza koganga bazo bateke baza na esika esanto église esika ekoma esika bato kosalela bato bacomplot koyangela bato bamiango église ekoma esika ya songi ya kotonga bato oyibi te ayaka su te afanda boya oyibi ndenga koma omona ye nanu te banda tika liloba ndenga koma wana beba kuta makambo nene me eloko nini yo osali mpo sauve ame wana kaka ozolinga pasi ya moto wana mpo ya koteya yo moto ye na kati na église ozoyi kosambela yo moko oza malamu est-ce oyibi oyo eza kati na yo église ekoma lie ya trahison ya kotrahir bato ekoma lie ya concurrence alataka kitoko ayaka na babijou ndenge ayaka soki otali ye vraiment ndeko wana mwasi wana ndenge alataka mwana mobali wana achangeaka bilamba ndeko akoma koya kolakisa babilamba bamodele oyo asombi bato bamona na kati na église makambo ndenge na ndenge ayaka na motuka achangeaka mituka makambo ndenge na ndenge baye wapi baye kotanga kombo ya nani ya nzambe voilà sika mateya lelo nalingi ozala yo moko juge nalingi ozala avocat nalingi yo moko ozala procureur yo moko kokata makambo na mateya lelo okoyeba sikoyo naza wapi toza wapi toye moto azosala ngo aza wapi yo moko mpe omiyeba naza wapi omipesa eyano balingami bandimi yo oye kokumisa mokonzi yo oye na kati na église mpo yo kokumisa mokonzi na mutu na yo oye kokumisa nzambe mpo nzambe asala nini kati na yo oye kotanga kombo wana mpo kombo wana esala nini na kati na yo oui nkolo ye moko alobi bokumisa na kati na ensemble totiki na kati na bandako 2 ou 3 4 5 to réunir force wana tobondeli nkolo asali befe mpe befe emonani oui ayokaka biso na kati na bapriere na masando biso nyonso ntango tokobondela toza concentré boyeba te soki boza concentré na kati na église église ya respect ya kobanga nzambe nde ebandela mayele nyonso ntango obangi nzambe obangi mokambi obangi moninga na yo okosala moninga no mabe te otambola na boyenge bene omilingi yo moko ndenge ozokomilinga mpe olinga moninga na yo orespecte papa na yo orespecte mama na yo orespecte mokambi na yo orespecte bandeko na kati na église vous allez voir que cette église-là est coquine de liboso. Respect, ça m'a camé belé, n'a pas football l'amour peut-être, m'a camé belé, y'a qu'on respecte, m'a camé belé, bon la moto salaka. Ndesika wana pa inzamba vandaka. Mais où église où y'a qu'à payer de quoi le wenze, batonga kabatu, baba kelimba, ba discussion. Au côté de la carte d'église, l'église, nous sommes au côté de la naza wapi. Naze sikanine, ozoy baté sikanine nazali. Même tant que l'église est stylée, vous avez battu aux awapi, beaucoup de stade ou bien nini. Surtout tali malamu eza esika oyo bo craquer na bino na bandako. Lokolo craquer na ndako za na yo ne likambo ko sala te. Donc tika na ko défiler na ngana église na ke nanga ko embrouiller na bato ne kat na église. Lokolo za likambo ko sala te bilamba pe komi ko osombi bilamba mingi e loko ko sala ngo za te tikana la taka pona kende église mozo ya po ko sambela nzambe te. Mutuko na sombi pe bo etambola kaka to kende ka loisir. Pourtant aussi cette église au Kenya sous nganda ntaba bo kende sous wapi bo donc bo yé na bino kaka église pour na bo sambela te ke nzamba sala quelque chose kat non bo yamba oyo ya molimo sado non mais bo yé na ba distraction bo yé ko distraire ba o be ke bateau ba kotsa ba distraction baza ba mi yebité distraction sous sans limite toujours net na kat na nzela na kat na autoroute toujours na kat na autoroute ba tino ba ko de vacances na kat distraction na yo so sali ni no tambo si butu comme be
okeko tout asuri nzete wana ekwe na kata torote oyebi distraction na yo wana oyo sali wana eko cause perte ya bato boni bouchon embrouillement bouchon eko salama bato mususu bazoyi bate fo batinda bamutuka po ya kolongola nzete wana aussi longtemps bato mususu baza ya yo te oyibi bango te bazokende voyage na bango mais mpona ntina na yo kaka yo osalisa bato babouchon bato mususu bazobima na mutuka bazotala me tokokende ndenge nini tokokende ntango mpona nini yo ozosala babiloko mo sans limite makambo mosusu oyo osalaka badistraction mosusu osala na kati na église yo moto osali yango me oyebake ozokomema bato mosusu ozokontamine bato mosusu oyo bazalaki na kati ya badistraction te bakoti na distraction na yo moto oyaki nango me tala ndenge napesa exemple ya autoroute soko tuti kaka ata motuka ata mo accident 2 personnes bato basala accident mais bouchon ekozwa bakilometre ta mosusu 100 km ya bouchon mpona nini yo mutu sali accident ya 2 personnes otuti bato tam so sako mema mutuka na ba distraction oto mema so sala ocha vola okeko kotuta mais tala sikoyo eloko yo sali kat na bato bien aimé balinga me bana na nzambe lié saint eza lié ya kosakana nango te oyo babengi nzambe eza esika ya kosakana nango te lelo oyo bozolela bozoloba nalobi ya mate ya lelo zala juge pe moko za avocat tous wana bayembi baye po bayembela nzambe po balobi bino mo bolobaka ke na lola bazoyembela nzambe na lola ne paye masanjele vandi ndenge bayembi bazoloba nini mate kosila bisako de kosila ndenge pe biblia elobi mais na likolo kuna bokoyembela nzambe na banjelo donc cela veut dire tout totally bien bayembi bozana bozana opportunité mingi ya bokoteli likolo ndenge boyembela nzambe bozana kola ba ange na kati na église lokola ba séraphin na kati na église louange ça ya bino mais qu'est-ce qui se passe lelo yo est comme une distraction sans limite zate na kati na chorale na bayembi désordre de kota na kati na chorale bayembi bakoma koyemba tozoyeba te so bazoyemba nini soki bazoloba nini bayembi bakoma lofundu ekoma fo bondela moyembi po moyembi aya koyemba donc fo bon négocier mazoya po atanga nini kombo ya nzambe azoya po ayembela kombo na ne kombo ya nzambe mate lui batanga kotanga kombo na nga pamba te koyemba ka pe kombo na nga pamba te po nga nzambe na tika kango te moyembi po ayemba fo bobondana boluka mbongo ye muto azali na lobiko akoza lobiko na ye lobiko eza mpo na biso nyonso tu ye mpo na ye bino bozwa na bino lobiko me ye bopesa mbongo na ye atie mbongo ne na poche 1 point et c'est tout donc ndenge ayaki na kati na église ayaki teke mpo asambela ayaki mpo ase distraire eza distraction bo otala siko bayembi yango ndenge baza koyemba na kati na l'église oh la la inspiration moke ya koyemba moke oyo etikali ka bainstrument badrum bakitara tikito badanse otali na ndenge bato bazobina donc ayaki ne kodistraire kose distraire allez yo beta solo kuna allez betela kambunda intel ya nzamba na yo moko bino nyonso mpe bokoti mpe lokola ye moko moto adistraire bino akoti na distraction bino nyonso bosala nini bokoti na distraction danse epuis okotala bayembi bakoriste mingi bato mingi bazali koyembela nzambe bazalaki bachantre mais lelo so bazoyemba ozoyeba te azoyemba nini maloba nini azoyemba kuna baparole azoyemba kuna inspiration eza te eza kuti na ntina oyoka na kati na matoi ino te mais ezalaka bainstrument okoyoka baduruma kakenga bakita kaka yango wana balingami batangaka kombo ya nzambe pamba te basakanaka na kombo na nzambe pamba te yo oza moyembi alors que bible ezolobake bayembi bazali nzambe nde amanifestaka à partir ya koyemba soki ozotanga kombo na ye
osanda ko mais yoka siko ba inspiration ba yembi ba komi nango yoka yezo kamata bizu yezo kamata bizu bino pe bokoti na ba distraction na bango yezo kamata bizu umon wana inspiration oyo penza inspiration yezo kamata bizu et puis et continue l'église et tambour l'église yezo kamata bizu yezo kamata bizu donc siko yum to komi ko baiser on peut ça Jésus sur Jésus na bino obino bo yebi sur Jésus ya nini wana zo yamba bizu wana to yibite pour nzambo ya biso ba sakana na yete ba tanga ka ipona ba pam pam pate yo za musumuki yo mto za mta pasi yo mto za makamane oleko to yoko to ba peso bizu yosko mto zo kamata o pesa bizu donc yosko yo mto zo pambo et puis ben inspiration on a jamais na carte de l'église non, stop. Trop, c'est trop. Distraction, non. Et comme les Canadiens, sans limite, comme sans limite. Et c'est vrai qu'on interdit le bélo kaboy. Yo comme inspiration. Je suis fatigué, mets-moi au dos. Bien aimé, bien aimé, bien aimé. Je suis fatigué, mets-moi au dos. Vous êtes fatigué, ils ont mis mon Congo. Okomosenga ba memona mukongo ba memona mukongo donc comme bébé banda on dit bébé ka ba memona mukongo ba banda ko bercer ba memona kat na mukongo bon moni on peut inspiration bato ba bandi ko bina bien aimé oyo bozo yo distraction sans limite et qui trop c'est trop le corps est trop c'est trop bozo mona ke embrouillement na kat l'église est devenu un lieu de la distraction d'embrouillement un lieu d'encombrement, bateau sous, au bazar bakat na bonzabe, bazo se retrouver na kat l'église. Inspiration pe nzam bazo sala sur na kat na bateau. Na compte goutte passe wana bo memi yango. Na bandako na bino, na ba famille na bino, pour na connaître ko bébé cette église à bateau. Pour que ko bébé ça ma commencer ba bateau. Bien aimé, so moni moi été. Vanda no na ndako. Conseil na zo pesa ba chantre ya nzambe, ba yimbi. Moyembi tala kende yemba no banzema mokili bimisa no ba composition ya mokili oyembeli no bingini peut-être nzamba ko yokilo ngolo mokolo mususu mais shoko yaka ko yembela nzambe oyaka na kati na chorale komi kiti sezate baloba pe baloba te so balobi no ka osili ko changer église so balobi osili ko quelque place mususu baloba te batanga ka kombo na nzambe pe ba yemba ka kombo na nzambe pamba te na makamba pamba te ozana lifuti na yo pe makambo wana ozomemango omemiango na famille na yo pe ndenge yo liye na banzembo na mabe wana obinisi bato baza susu na nzambe te bakomi na satana mabina wana ekomi ya satana badanse na yo ezobina okuma kowela so ndenge nini oke bozoyeba te toza wapi bato mosusu bakoma koya na distraction wana bato mosusu bakoma koya otoke po frère moko aza wana aye mikolo aye na badanse ya sika boyaki na lobiko te aye na badanse ya sika aye na ba inspiration awuti king aye na ota ba inspiration musuni na musuni mokili na mokili mais kala mingi te tanga ya comprendre kaka e ko comprendre ka ba po ayemba akomi fier mbongo so mbongo ezate akobeta te bongo be église otikali oyo ba mindelo ba yalia kende o keno ba enfant na yemba mbongo wa biso non l'église c'est bénévolat pour na nini bazon di mabina catholique parce que l'église on peut de comment et personne va distraction et comment on personne va embrouillement na ba kambi donc ba futa salle ba futa ba yembi allez ba futa sur ni ba électricité dans quatre églises ba futa mais siko donc ils ont encore bo craquer na bino na bandako bo craquer na bino bo yika ko distraire na bo yiko no temps mais après bo sambela nzambete pour nzambe ba sambela na boité et puis makambo et comme kalamingi peut-être biso tout ça na 1980 tout va na 1990 90 tito koma na ba 2000 makambo salate et wutu wapi nyonso biso tout ça mais ça na nzambe kutu to senge le côté to lo battre ba futa biso ozo déplacer ba mboko atamso ke na mano ke Belgique na ticket na transport na yo moko pour que le bon de la karabato pe ko ça marche jamais te réclamer pesanga boye na zo boye na moto to église futanga non to zo sala mpona nzambe tango na pe nzamba zo sala azo sala ko
Mais les gens sont là, botier mbongo, botier distraction, botier mabina, botier kochola, botier songi la carte d'église, botier ma kamuna bina, non sur ma baie, au soin na la carte d'église, oui, mais non. Purification, ça a rajouté batouba de la rachou ma soumonté. Voilà, voilà, balingami. Bon, bozo là. C'est une distraction où il est commis sans limite. Et ça, c'est une limite, nzamba sediki. Abandi ko pamela abandi ko pesa bampasi siko bato bazo bondela bato bazo prier bato nyonso bazo prier ezo simba te lokuta eleki bato ba mensonge makamane ezo simba shuti pour nini trop c'est trop nzamba bi non na tikili bango temps ba bongo na maintenant oyo trop c'est trop kaka ba yembi yango kaka wana lokolo ba yembi ba inspiration simbi shuti ezo simba te ba yemba ezo simba te ba salini bango ne shoba comme ba pasteur ba shoba comme ba prophète sans limite. Papa, zalaka na limite na yo, bachaki yo moyembi. Bachaki yo ya pasteur, bachaki yo ya prophète, okumi évangéliste ndeni, okumi prophète ndeni. E ba di boni. Bango nyoso presse ba komi ko klima. Pona ni ba distraction ma beo ba moni ke place za choses pour orke. Même na kat na évangile ndeko zo yemba, nzamba ko pambo pe ko lia na évangile pour bien na kat na évangile. Sans couteau ou luka pe makamane na ye. Mais le col bossa ti on a nenga ma be boduka na nenga ma be. Allez. Zana limite. Ma komina 2 Corinthiens chapitre 10 verset 14. Paul a lobini. Paul a lobi. Et sengeli muta zana limite na nyoso to salaka. Et si ko yo suki la wana, ko ya ko déborder te, o za moyembi, tikala moyembi. Comment le mot comme pasteur? Nana ma commission pasteur, nana ma commission évangéliste, nana ma commission prophète. Yo yibe ma prophétie. O yibe ma pasteur. Est-ce que vous en avez don ma distraction. Allez, tant que yo commission ko ko yemba, o ça ko yemba nzamba sakla ki. Donc nzamba ko salo de temps yemba pour tout ka jour yemba ki inspiration ki taki bat tout ki. Allez après na bato ba mona na moto non nzamba tali singa tango za ko yemba wana na moni ba age ba kiti na moni ne to komi pasteur. Yo pe barabo ko lobi komi pasteur. Na muto apession inspiration. Na yo muto yambi yango. Bina ba zo bata distraction. Vous distraire bato la carte d'église. Vous komi ba pasteur ndingi. Hein moyembi. Ba ninga no pe ba zo comprendre que no moto nanga oyo. En fait, tu yebi bino pe bien, ba yembi mingi ba chantre mingi. Afa yemba fo abe akelo gube na mo diamba na ina mpanzi. Tu yebi ngote bien. Na tongo ngoya na kat l'église o meraka mo muscador no na mpanzi. Yo ko to yebi bino te. Tu yebi mais ka ngolo na nzambe salo, mais suko o ke ko ni ma charge ya ko comme pasteur. Comment? Pe on dimi pe o bandi. Le coup de la distraction na kat na choral. Mo comme ma distraction na kat na kat ki pasteur. Pastoral na yo. Ya bozumona ba passi, bozumona ba désordre na carte de l'église parce que il y a pas de contrôle. Chacun fait ce qu'il veut. Nous sommes ça. Même na carte na minoko ya bapaya. Ba français le bigé, l'homme il faut à la place qu'il faut. Soko ozala PDG ça, ozala PDG ya tellement comme il y a transport, ça rentre dans transport. Ozala PDG tout ozala PDG ya côté ya hôpital. Oui, ma kambo ya médecine te. Oui, comment PDG kuna ndeni. Oui, bango. Voilà. C'est ça les lois mimi ba désordre na kati, ba distraction na kati o ba bengi mangoma na kati l'église. Alléluia. Sikoyo tango ba mimi ba distraction ça limite comme nini, a comme pasteur, a comme prophète, qu'est-ce qu'il doit faire? Ba ke ko simba na place ba simba bate. Le corps a déjà un attend muta distraction. Bon, il muta distraction, un infanterie, un embrouilleur. Aye obondo neni bino bandimbi beaucoup mo ba gifle o prière ya bénédiction pour ba longole ba so longola ye ba démon na nzoto ba démon ba fimbo na moni moko azo so ba fimbo na dibu mama ba to so yoka passe azo souffrir masala ni pour ba démon fu ba kendi ba mari de nuit le ko ba mesaka ba mari de nuit né yoka ba fimbo. Le corps peut faire un peu, le corps peut inspiration, ça a aventurier à profiter. Na moni musu bête baku, musu azo bête ba double partie. Musu azo tombe na mutu mwa memi a boîtier na chene nding. Ah!
na moni ba bisuso ba lali na se ale ba ngoni so ba lali na se ale pasteur azoya azotambola zo nyata ba lokola ba kayas o ba luba ba na kunyata bino lokola ba kayasa do bo komi lokola ba kayas ba zo nyata bino et puis bato ba zo souffrir et puis muto azo nyata yo déjà au pesera sur 45 kilos sur 50 muto azo nyata yo déjà azana ba 85 kilos na poids na ye moyo lo bezate. Mais moi, si je n'ai pas de kata mokika na o tombo ki nenga nyati ngo mo bimisa trouble. Et o pasteur azo nyata yo. Ozo bimisa trouble tende ngini. Tana ne bazo nyata. Mama batu, allez, pasteur azo ya kulala yo, azo ko evoka ju na micro, ateba la li mama batu na se. Donc mama batu moya respirer zate. Voilà, distraction sans limite. Sans limite, biloko aboye. Et comme sans limite, Nzambe. Ah ben non. Faut na frapper. Yango bozo mona na kat na l'église. Yango bozo mona ba pasteur. To boyiti na lobite ke to kufate. Na lobite ke to ba problème te. Mais kufa na bonzambe. Mais mingi liloba oyo boko mona bozo mona ngo na sakola ka yango. Pendant le confinement, bona na mater. Que liwezo ya na kat na église ba pasteur rebelle. Bakusum samolimu e yana mutu moko pasteur moko alobaki ke alonga kuna yazola ka bato mabe yaza nani azola ka bato nazola ka mabete eza o nzamba alobaki yango somo ba kufa na ba carte d'église na ba kambi na ba kamane nzamba zo tika te parce que batangaka pe basakana na kombo nanga pamba te yo mundimi olobi siko nini na carte d'église siko bango wana tango ba komi na carte d'église akomaki pasteur kala te ki pasteur kutu déjà mon boulot allez prophète, aminiati prophète. Obi qui pasteur na qui prophète elingo lobani. Ezali lokola na lobaka docteur o ba bengi docteur pédiatre ou bien docteur o ba bengi docteur généraliste. Généraliste ezali docteur o ya traiter ba malade so oui ça y est ata les aboya ajuba ki sa salio. Mais era ba docteur ba prophète ba zali lokola ba chirurgien. Donc muto akoko passe la moto. Docteur wana généraliste passe la moto a passe la moto a ça l'opération ma kamane na ne donc les autres niveau na yete pas comme wana les autres comme infirmière a zo nga comme docteur non zwa limite na yo papa déjà ko uti da ko yemba passe o komi sur pasteur o komi sur prophète qui prophète ngo komi lango ndenge nini diacre mbala moko mutaya diacre docteur nini yo sali pokoma docteur bana nzambe na lobaka ngo boyibi bato bayebi ponga na ndima oyo babenga nga prophète e yaki mantata na boya ngo na motema moko na bisaki nzambe eloko nini nga na sali po babenga nga prophète nini nga na sali ba kamusi nini nga na sali po babenga ma prophète mais le cours il y a insistance na yebi tina te na boya yango parce que na tota degré ya prophète na tota degré ya kombo wana na zo banga degré ba kombo wana na basali ba dekana na banga ngabe nga na kokoma na degré wana na komekama na ngoni ezalaka na makambo nyusu bitumba wana na kokoka et puis ndenge bachoraka bango mais le corps ya nzambele mais oya biso chiko boyo olamuka et puis yo komi pasteur mama no pe mama pe moi si na yo kamba regardez mama prophétesse moi je ne pense que yo comme maman prophétesse maman pasteur. Est-ce que moi, si je suis maman libre, maman célibataire, je suis maman et l'autre. Donc, le coup, yo comme pasteur, moi, je fais comme maman pasteur, je fais comme diaconesse, je fais comme évangéliste, maman qui suis maman prophétesse. Pour l'année, à l'autre, il y a une autre qui est net. Gâté, oui. Yo, je suis prophétesse. Maman, mon peu, on dit. Ah, bandeko. Si katan ba yelo makambo le kambo ya leke ya kafu bikula muta bano fina miso yango bozo mona na kat na bato tiko yo kaka muto non na kawana sombela nga huile d'olive fana bimiso ba melimo wana photo to sala cérémonie moko boy obengi mutu na Congo azo sombi ba huile d'olive o sombi ba huile d'olive somba huile d'olive mais pour ça la makambo ko sala fo ayebisa yo ke tinda mbongo na Western Union Joan à Western Union, Tinda Boito, quand il paye ça, bongo comme ça, bongo, tu reçois la cérémonie, pas tu là, tu reçois veiller mon coup pour la tina nayo, au tingi et loko zati. Yo pour continuer la distraction, ba distraire yo, ba sacan l'esprit na yo.
sika ekomi nini basali yango bakomi kaka nini bon ndenge ya wana tindanga identité na yo tindanga kombo na yo nom ya yo ya famille na date de naissance na yo komisa biso tokovanda tokoprier na tina nango tokobelela nzambe yo zo tinda identité na yo o tinda bakombo na yo oyebi tina nango oyebi pa baokeye nango bazozora badate na yo ya naissance mpo tindi okei ozotinda kobe na baventrier nanani na bata distraction sans limite pour auti na baventure aosala na bathéâtre aosala biso baphysique ebelebele akoyebi biso makambo ebelebele bon ndenge eza wana abeti kaka lisolo atali kaka boyabi bon nazomona feti moko elekaki na ndako na bino quand mokolo nini est-ce que yo feti elekaki te mokolo oton oui toyaki na anniversaire ya bana oui omoni moto moko ayeki wana atikilaki yo molimo mabe na kaka ndako oyini bato nyonso bayaki na feti mpona nini oyo yoka baimagination azoluka prophétie ya koluka mais feti bato bayaka kaka na kati ya feti feti bayaka kaka na feti kutu kosala no erete o mama bokilo ayaki na ndako soki mama bokilo ayaki na ndako o mama bokilo na ye moto azoluka bana ye moto azoluka yo yango wana kaka azange na ye maloba koloba azange na inspiration mais yoka bazowela akoma boye balingami ya bana na nzambe mingi pe balobi na kokende église te nga na kosambela so te po église ekomi boye église ekomi mabe makambo ndenge ya wana vanda kati na ndako bien aimé eye na mangomba oyo eza ya bien ezali nalandaka kaka matene na réseau sociaux kutu na réseau sociaux nde pa bazosakanela bino mpena bien na baréseau sociaux bato nyonso bazoteya bato nyonso tu tala tokomi bapaster ebele tokomi baévangéliste badocteur baprophète bandani etala ebele na kati na réseau sociaux eza mabe te mpona koteya sango malamu esengeli ekende liboso mpona koteya yango mais baza baventrier bambrouillère bata distraction sans limite bien aimé nazoteya mpe nazoloba na bato bazoteya bazosakola nanu ozwa imposition de main te soki ya nini nanu ozwa pouvoir te nzambe atia yo te kokoma paster okoma évangéliste okoma ta docteur okoma prophète nana asaleli oyo ndenge wana te mais ntango obandi koteya na kati koteya oza no frère lobaki naza frère nazoteyaka mpo topartage kaka maloba ndenge ezala mais ntango abandi ndenge wana lobi abandi kobikola bato aotala oye ndeko moko yali awa bobenganga nimero ekomami awa nakobonde na yo moto ozoluka oyeba ye oyebi kutu te soki aza prophète soki aza paster lokolo omona ye kaka teyaka omoni bavie ebele bato batie bacommentaire ebele yo okoti moyo oyebi te soki apreparaki mpe bato ya bacommentaire na ye bato ebele bakota batya bacommentaire ta mosusu aza commerce embrouillement distraction sans limite ekoti na makambo oyo lukwa oyeba moto oyo ozolanda na kati na réseau oyo soki oyebi ye omonaka ye kaka wana meme biso tozoteya na kati na réseau soso omona kaka kala te ntango nazoteya boye kala te komona kaka bopa banganga bakoma kotinda babiloko na baréseau sociaux na biso na bafacebook omona nganga watino mpona chance ya bakokoti na kati na baréseau sociaux na biso bazotinda ta moso message o chance mpona kozwa bague magique mpona kozwa makambo ya libala mpona kozwa mbongo portemone magique bazotinda oui na banganga bakoma kolanda biso bakoma kotinda azoprofite mpe azwa baclient na ye na kati na mateya na biso bana na nzambe comment bakokokota na badistraction oyo bozoyeba tina te kati na baréseau sociaux bazoteya yebaka moto wana makambo nini azoteya makambo nini azosakola bato mingi babebi tala babebisi bino na kati na baeglise bokimi baeglise bovandi na bandako boolanda baréseau sociaux nde batiki bino balandi bino na baréseau kutu na baréseau sociaux nde yango ozobebisa bato kolanda bapriere ya ligne eza mabe te mais priere oyo ezolanda na ligne ya banani bato yango banani oyo nalandaka boye nayebi nanga boso eza nango bande batili bino ka bande ya zane wana atili bino ka bande atili bino bande na minuit atili bino bande ka badolo ba tozoluka biango toluka bango tokocha bango mbeli tokomera makila na bango mpe bamera makila o bameri makila biso mpe tokomera makila na bango banani yango bokomera makila na bango banani na kati na priere azali wana te ya lali azoronfle atili bino ka bande wana yo ozolanda kuna yo na kati na ndako ozobuga ozobaluka ozobeta makofi na bamire ozobelela ozoluka distraction ozosala feti ozosala distraction tala vaut mieux kutuko otie musique na mokili obini na yo na kati na ndako na yo obini na yo so omela ve na yo omeli ve na yo mais wana ozosala wana ndenge moko kaka na ndenge omeli bave na yo c'est pareil distraction sans limite
yango bozomona kaka bapasi ezokontina na kati na bato salaka likambo oyo ekoki na kati na yo ndeko oyo omoni ya yo te kosala yango te kosala yango te tozwa na 2 Samuel chapitre 24 verset 1 à 17 David aye kosala makambo oyo ekoki na mongongo na ye te oyo ekoki na ye te okomi roi ozala limite na yo oleka nzambe na nini oya limite nosala oyo eza na kati na limite na David ye wana alingi asala dénombrement akalikile bato acha bato po asala dénombrement ya peste mais après nzambe bi David au dépasser le borne au dépasser ba limite na yo wana au se dépassango ah non ekosimba te malgré na lobaka na yo que l'homme selon mon cœur mais mbalo yo ekosimba te mpamela kitla David batindi prophète Gad akiti musakoli Gad akiti abi nzambe alobi nanga ou bien 3 ans ya nzala ou bien obana okima liboso benemi na yo ou bien peste ekitila yo pona amona yo lo pona te mais nzambe akitisaki peste epée ekitaki 700 000 morts bakufi likolo ya moto asali distraction na lié ya David asali distraction bato bakufi likolo na distraction na ye bozomona ndenge memi bato distraction ya mutu ya mukambira bino ya kati église et bomi église bomi bato memi bato distraction ya frère moko na frère moko na kati église comme ça la distraction et BBC église BBC makambe belé na kati église ah balinga bien bana na nzambe soki tozwi na 2 Chroniques chapitre 26 mobimba nyonso wana tozwi Ozias azali roi moko colérique roi moko ayokilaka bato te orgueilleux basacrificateur fo bakende na kati na temple mpo bakende kozongisa matondi yo oza roi tikala roi vanda na place na roi ye alobi oyo ye fa kota na kati na temple mpo akende kozongisa akosala sacrifice kotumba mbeka bayebisi te roi toujours respecté yo oza mokonzi ya mboka odirige makambo nyonso mais awa eza makambo ya bokonzi ya mboka te awa eza makambo spirituel eza makambo ya basali na nzambe donc epesameli na yo te mpo yo okota okende kotumba mbeka yo kopesa biso mbeka wana biso wato bino banani bokanga bino kosokosangi na koboma bino balingami quelle distraction sans limite odépasser le bon ye moka dieu ake kotumba mbeka na kati na temple kobima boye lepre akomi lepre nzoto ne mobimba bebi yawa pameli ye zoma yire ko dépasser le borne te ko dépasser ba limite te suka na esika na yo ozosuka azwa lepre na kati na nzoto ebibi Moïse ndenge moko na baton na ye na nzete na ye bakomi na oyo bayoka o de Meriba mai bato bazolela mai ezangi mai ezangi mai yangwana Seigneur ayebi senga mai kobima mais Moïse a préféré abeta nzete ozaki nango pour mai ebima oza na limite te limite na yo balebi yo zwa kaka wana okupambomi kaka wana esukilaki nini yawe ambo yo préféré obeta nzete olero ke zwaka mai sengaka mai ekobima okokomaka terre promise te akoma terre promise te Simon le magicien asala ba miracle atomboli likola mai asala nyonso oyo toyoka so nani asala oyo nyonso soki babioka ndenge na ndenge miracle ndenge na ndenge mais Simon le magicien tango ayi komona porte ba comme sala makambo si ya solo ayi comprendre que na dépasser ki limite makambo na za ya lokuta fo na zonga penza na senga bolimbisi ete balakisanga mosala oyo bato nyonso bazosala ba miracle nyonso bazomona wana eza ba distraction sans limite bazodistraire bino bazosala makambo mais yo moko koyeba balingami même basali na nzambe bakoma na moma moko mosali un vrai mosali bayebaka ye yo mpo koyeba ye na misala
na ndenga na ye, na comportement, au moment que non, ça c'est un petit serviteur de Dieu. Mais vous ne voulez pas ces serviteurs de Dieu là. Vous voulez que des aventuriers. Mais vous êtes le premier où vous aurez là. Bato bozo le na kakabino. Mais bozo ibaki bato bazo aventurier, bozo ibaki bagon. Mais bozo kende kaka oyo ke lisolo na yo, lisolo ya muninga no ba melaki ye nde bazo sala bato. Yo yo ka kiango, mais yo ke kaka. Mais bolingi siko nini ko? Toujours psaume 73 donc 73. Asaf, tout le baga Asaf. Asa azali chantre, chef d'orchestre, il y a chorale, il y a David. Chorale, il y a David, chef d'orchestre, où est dirigeant Kago, Asaf. Et puis, psaume mingi, au moment où on a psaume 47, psaume 48, ti, ok, psaume 50, ils ont psaume naye, inspiration naye. Puis psaume 73, ils ont naye. Asa musala nzambe, ayimbe la nzamba, salama kama, mais tant à comment il n'a comme mekame yeli. Asala boizo marchete, abonde la boizo simbate, asala boizo marchete, abele la nzambe zo simbate, abele. Obiga sa, sur tali na asa. Banda, na obandi na psaume 73. Banda na 1, to kamati na 5. Oyo kama kamba lobi awangane, akomo ba ah. Akomo la nane bato mukili. Alobi na nane bato mukili ah. Na sambi nzambe na bondi nzambe, nzokande. Ya ka ba passe bato ba yibi nzambe to ba hukumisa nzambe te o assemble la nzambe te tala nenga bazo fungisa tala nenga bakumi bambongo bakumi na mituka me ngana zo bondela nzambe ngana zo yembela nkolo na sala makamunisho me na mone lokote na mona ba souffrance et lokote akomi do motema na yesa kine ezongi sima mingi bozu mona kat na église na kat église mais ça zongane sima kala motema se longo na ayaka kaka pour la distraction mais il n'est pas dans l'église parce que motema na yesa zonga sima asa apengwa na ye déjà asa malgré un chantre monen apengwe mais le kola saraki na ilembo na nzambe à quelle église botala na verset 17 on otali verset 17 to comme tina ba 20 wana tanga kota ke na kat na église akeko kutana un serviteur un bon serviteur de Dieu azoteya côté est-ce que je ni abi bato bomoni wana o bazu musolo o bakembisami na ndenga babe na ndenga do fundu na ndenga nene bato wana musolo wana leloyo bakotika ngo bakomemona bokonza likolote pe musolo wana ekokoma ruini pona tina na bango tango sa yoki mateya ami zongisi na kat na psaume 73 wana ami zongisa yo comprendre kabia donc na pengba ki déjà mais mateya oyo ezongi singai pona nini po aisha na kat na lingomba pona nini po akeli koyoka un bon serviteur de Dieu mateya ya malamu ezongi sakiye mais kanisa siko asa akoma déjà ko pengo bongo yong to bonde la raté ofanda na ndako olandaka ba réseaux sociaux na ba réseaux sociaux okobanda ngo lelo d'accord oyoka so mateya te obasakola te makama nene lelo ça va lobi ça va. Mais après le biou de Goya, mokile ko kote na pas, on a ba garde fouté, on a eloko moko soute comme simbayo, bo okomi ko zonga makambo ya kala mabe. Balinga me ba nzambe. Na nyonso même na kat na mokili. Eloko na ngoloko yota limite na so za maçon, tikala maçon. Tikila ba électricien ba sala par contre ba électricien. Les attaques yo moko maçon, o ko sala na électricien, o ko tumanda kwa bato. Vous êtes infirmier, tu es l'infirmier, docteur, docteur. Yo pour ça vieux moi en zone le bagi makamaki nzo après lobby au comme avocat. Yo yo là qui makamaki avocat. Prenez vos limites. Zo limite na yo. Même na carte na ndako na bino mabala na bino. Ko dépasser limite te makambo o yo na carte na ndako na bino yo ko dépasser limite. Ndenge bokokeli ndenge bozo zula, bokendela ndenge bozo zula. Yo lingi po kendaki ko tala so ndako frère mo so kenda ndako voisin na yo lingi o dépasser limite bino ndenge bozo ka salaire na bino ya na 1500 mais yo lingi siko boko mo sala dépense mo ya 3000 et ko simbate mo dépasser limite bo ndenge ça la dépense na yo ndenge bino boko kelaka ndenge bino bozulaka mais yo lingi dépasser o kende na cadre ni toujours Daniel chapitre 5 verset 1 à 30. Fils ya Nabuchodonosor. Nabuchodonosor a outi kufa. Siko mwana ya ko mu continue sika ya papa na ye. Balingami. Aji
temple ya nzambe esika ya distraction alingaki de se distraire basakanaka komba nzambe te batangaka komba nzambe pamba te bino bato bozosakana na kombo ya nkolo botanga kombo ya nzambe oyo asali univers likolo na se biloko nyonso eza na kati na mokili oyo abikisaka oyo atie makila na nzoto mpe atie mai atie osukle otambola yo okoma kosakana kokosa na lokuta na makambo nyonso tu o aye na kati na eglise na temple biloko oyo basalelaka temple basacristie bavase d'or bakupu wana nyonso na kati na eglise aye na baninga na ye ambiance bamemi bavin bamemi bawhiski bazwi bakupu wana nyonso tu na bakalisi wana nyonso tu badi yango ale bakomi koservir na kati na eglise bazomela tomela esengo esali bango biere ya ndenge wana kwiti na kati na eglise me loboko ya nzambe ebima na mire loboko ya nkolo ebima na mire mpona kolakisa bango ke ngai nzambe nasakanaka te asalaki nini akufaki nzambe abomi ye na bato na ye nyonso aboma bango botika kosakana na komi na nzambe botika kosakana na kati na eglise soko ozalaka na mobali na kati na eglise aza serviteur de dieu yebisa ye sheri keba na bana na nga keba na nga moko na yo moko yo mama mokambi ozalaka disciple ozalaka diacre pasteur apôtre docteur évangéliste boyebaka kombo bozotanga kombo tozotanga oyo bozotanga pe tozotanga eza kombo aliseki te eza kombo basakana nango te soko koki te tika lobiki nakoki makambo te mpe eza makambo na nga te eza makambo na yo te eza makambo na yo te eza don na yo te eza don na yo te kaka kowela non ngama otia imposition de main yo zo welo ke tia imposition de main moto zo ke tia imposition oyebi milimo oza na kati na moto wana parce que soki ezali moto oyo nzambe moto atiaki yo imposition de main yo moto kolongola milimo wana te eye moko nkolo yo koya kaka kotie nkolo nde alongoli mpo ekolo moto apona yo okoma mosali na ye mais bato oyo bazosalela bino bapriere baza basalela nzambe te yango wana bozomona bazopriere kati na bino ça ne tient pas bapriere ezosimba te mpe bolingi kaka kokende kuna yo moko zala juge na mateya yo moko zala avocat na kati na mateya oyo oyeba kosakanaka na kati na makambo na nzambe te kosakanaka mpe na basali na nzambe oyo ya solosolo te oyo ya bien oyo kenkola tie bango kosakana na bango te komonela bango soki kosakana na bango yo komona makambo moïse azali na problème ya moïse eza na nzambe mais aron na sere na ye miriam basakanaki nete babanda kotonga kaka moïse kotonga kaka matongi kala mingi te nzambe apameli bango bolingi boleka limite nzambe atie aron liboso atie aron liboso bino boza na nsima bino bolingi boleka liboso na ye pani ale mpamela lepre ebimaki bango moïse moto asengaki bolipsi epai na nzambe alongola oza na yo na se molingi okóma kaka mokambi ya liboso na kati na église non frère ngonga nano na ekoki te oza na se nano batomboli yo bagrade te okóma konégocier okóma kotonga bato okóma kosala makambo mosusu na kati na église badistraction na kati na église koya na bakado na kati na église na makambo bakado yango ya distraction kaka mpo bamatio grade omata ndenge mpe bato balela bagrade moto nyonso to akóma kodistricte bamosusu bakoya susu te mpo batombolaki bato mosusu bamatisa bango te bien aimé biso toleka na bakati na mangomba nazwa bato na forme bato na yambi ye mais moto wana nalobi nango aye okóma pasteur mais nga nazalaka kaka un frère disciple mais moto wana akomi mpe pasteur na ngako nazobenga mpe mokambi soki ye aza na mayele moto akoyeba ndeke oyo aza maître na nga mais tobundela yango te towela yango te oyo mpenaka liste babengisi bato tel pasteur akomi boy bato nyonso babeti maboko mais otali bango ke yo moto banda kala yo moto forme bango mais yo moko kutu babosani yo topesi mikuma na nkolo natalali nkolo mais jamais bomona kaka nazaka nde nazalaka dimanche bomoni na église nayembeli nzambe naboneli nzambe mais bato batsoki bagrade wana bamataki bakoma bato lolendo bato bafiere kuta zoye bataki ntango ayaka ngam nayambaka ye bamisuku tu mbota akopesa te akopesa mbota te donc akomi mpe donc ekomi neti ofukamela ye yo ningo oleka limite moto oyo ozosakana oyebi ye awuti wapi sikoyo etombe nini soki mission moko ya grave ye na église d'église na ntango bakopesa bango bakoma okima bakokoka te bayebo pan yo za prophète ondimi prophète d'accord bon moni famille wana ye père wana ye wana wuti wana ye ndoki
akosala te allié sur 15 personnes na famille bon donc yamba ye bon la prophète on a que kosuba allez tout le monde akimi pour ça les prophètes pas banga bi ouais allié 15 bon on a hotel oui mutakimi mais oya tsana mokuma na nzambe ta ba boyela ngai boya ponga tem na kosala ya kosala ya kosala bon mona ka muta kuma beta bon na cadre wana na otali we zo ke muto ya za ba prophétie ya ko luka te moni ye penza akufaki alamukaki nenga akufaki nzamba talise makamebele donc na kat na bino ba pesa bino ka na mutu pour église tambola bien pour nzamba sala mutu fo mutu na akufa akende na likolo akuta na nzambe nzamba akitisa nguya akita pour akoma makasi ba na nzambe nazo bisabino lelo ba vision en chair ba bazo keno ya lokuta iza na ngote eza mboka moko boye ba mindele ba fabrika poso kuna nzambe na bango mona ba nzambe ngo bazaka ba mindele ba ange ngo bazaka ba mindele jamais au monde ya moto mundu so moni moto mundu oyo akako asaki na prison to kenengi na prison na kenengi na enfer iza na ngote lukuta o nyoso bozo na bana lukuta bino bokumba zoba yoka biloko pamba na kenda ki tanga na kena lola to tamboli na Jésus et puis presque bozo Jésus a tourné abalo tourné na makambo age na yone na tourné Jésus lui a ibi age na été yezo ke de ba age na été yoka na tourné en tourné nzambe soko ibi age na nzamba ibi age na nzamba tourné olia kini nzamba ke de tourné ba bintu na wana pena ozana pena odasi ya tourné makambo na balingami, vous devez vous réveiller. Boy, bah, distraction et koti, distraction et koti. Amen. Amen. Conseil. Balingami. Yebaka esika yo koko choisir. Pour ninga ozali wana, ozala molimo na yo. Molimo ya moto, ezali nzambe mutache yango. Ozana problème na mutu te na mukambi te problème na yo ozana ngo na nzambe na likolo kotambola no na kati na mokili oyo na o nyonso zo sala yango nde kofuta yo pa na nzambe na likolo mosakoli ya liboso pe moteye ya liboso pe mokamano nyonso ya liboso ezali yo moko nano avant bato mosusu baya basalela yo moko za nano na badon ya nzambe evandeli kati na yo soko fukami obondeli nzamba ko yebisa yo makambo nanu yo moko pona ni babengi ye je suis lingolo banini nazali kati na yo donc yo moko nde ozana nzambe azalaka kati na yo ndengo zawana otambola kana nzambe donc nzamba azala lokwa litungulu mon litungulu soko lungulu baposo na soupe na kati ezaka na eloko mo babenga fève donc ezala lokwa poso na yo nzambe soko azala na kati donc ningo osala masumona osala na ye ningo yembaka kombo na ye oyimbaka kombo na ye boyimbaka na ye ndenge otanga kombo na ozotanga na ye tango ozo péché na ye ana kat na yo yango babenga ye je suis donc yo moko ozawana nzamba zakat na yo moza nzambe nan mutali boso oyo nyonso ozosala ya mabe nyonso tu tango osali okosi bato ozokosa donc aza na yo na nzoto kokanisa teke nzambe oyo bakoteya yo na kati na eglise aye kokota na kati na yo nzambe te elilingi na yo ombre na yo ndenge otambola wana ombre wana aza kati na yo Psalm 121 ezoloba bango nzambe azali elilingi na mopanzi na yo donc tout oyo osalaka donc tambolaka na boyingi bene tambolaka na malamu nzambe akosambesa bato nanu te yo moko nano soki yo tamboli malamu ye pa tamboli malamu mokili ebongi kokota na mensonge ya bato te kokota na mabe ya bato te longwa na badistraction kokende kosambelaka na kati na église mpo na badistraction te mpo na baventure te oke kotuntuko ozali na posa kotuntuka te ma otuntuka kaka oniokola bato na kati na église mpo bato banioka baka babande kosimba yo epui opesi nzoto na yo na kilo oyo ozalaka nango wana kasa kilo oyo ozalaka nango wana bato basimba epui bato bazosimba yo ta mosusu sere ya bato aza to frère ya bato aza na nzoto kilo te fu basimba yo soki ezali molimo na nzambe bon molimo na nzambe yango kaka yango na bankita fo kaka non senga malama na nzambe ekovanda kati na yo okomona nkembo na nzambe okomona esengo na nzambe okomona kima na nkolo bozolelalela
libonde la liboso yo moko zala concentré au vandi na kat na ndako na yo obité 2 jours 3 jours faux na kota na concentration makele était na kokota ba distraction tu beaucoup monde que Dieu a ko répondre yango bozo mona kat na makomiso bate soko lingo so na nzambe kota na chambre na yo moko kangama na chambre na yo moko bondela nzambe na yo moko yo na ye akoyoka yo. Ne croyez-vous pas que ce qu'on y a dans quatre églises au gagne Yahweh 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 ouais les aba distraction bozo sara na quatre églises zambe nanga monanga libala nanga makambo na yo okumiko lubango batu nyoso bayoka ki yo na problème ya mobile na yo chéri nanga azonga wala za secret na yo izo secret na yo yo ko yo bimsa na quatre ensemble siko ba chebino ni on diable a tiendengo na pote aye ba nego ko récolter ba information nabe mwana yo wazala kata libumu na ngai yo moko sala tango mususu bato bayebaki te kozala mukumba bayebo yebaki kozala mukumba diable pa bande kokota basali bino kat na masanga l'église basali l'église oyo yali faut bande ko crier faut bande ko crier po bo loba ka makambo bozana ngo bo ganga bakasi loba nde soko gangi ba ko ganga ko loba yango stade wala ko lobi stade bozo kasakide makelele wana news tu ndeko la musanzambe po nzamba la ki pongi po azo yoka te lokola bafle ya concert wala lobi a prière un peu comme que non place mususu bomona ke o ndima te ke bato bakota ki esika wana o ndima te ke bato bazaki esika wana moko yoka bango ba obondela na kimia bana na nzambe même ba mondo bozo benga ba mondo ba pandelunio mondo bozo benga ba mondo wana o bata ba science occulte jamais yo ka bataka makelele pour ni bakota na esprit na bango séparer bazo makambo na pana biso pour ba yo ka bakota na esprit na bango pour bakota na esprit bon ba concentrer makelele te ye mo akoti na kat na concentrer pe lise bouger na yo mona mutu te ake ko melama ye moko ndenge moko biso ta kat na nzambe la biso kota belela likambo na zakat na yo problème ne zo le kat na yo mama o yo zo ko résoudre te ozo memela ngona balu yingo ozo memela ngona kata bafante bakamane lelo yo mate yekat na yo ozana temps ozana nanguya wana pouvoir wana bokonzi nzamba zakati na yo lobiki Seigneur ozali otambola na ye ozana ye na kati na nzoto azana colonne vertébrale na yo na se ya mokongo na yo mukuwa na yo ya mokongo nyonso wana ezaye ye mtu akamata asali nyonso tuputu yo zala ezali yozo lukile wapi ozo lukanza ba ko ganga zambe o tala likolo ni yozo tala zambe o tala ba mir ko tala ba mir botala shuna sete nzamba zakati na yo za likolo te ana ba mir te ana nite nzamba zakati na yo soko sala masumu na ye soko sama azu sambe soka tout de suite la wana asa absent Dieu n'est pas absent, il est présent. Omniprésent, omniscient, omnipotence. Tika konyo komako? Tika ko luka. Parce que nous makama presse, nous dépasser ba limite. Ya wa yebisa ki suka wana. Achaki yo o sakola kaka muke. Sakola muke. Yo lingo dépasser ba limite, yo lingo sakola ba limite. Ok ngo simba, ya ba ko simba, ya linkaka ndenge bat bazo kwesa bat yeke fe bat makwe ya football people. Le col yo lingini on dépasse ma limite. Mais on dépasse ma limite, on dépasse ma frontière. Le but, au comme le monde le col dépasse la frontière. Nous savons pas ya tchela ki yo. Limite na yo na albi ko suka awa. Yo lingo suka on yo lingo dépasser. Ken, faut wana que ko simba, faut comme le monde mususu. Parce que yo le comme le monde mususu. Voilà. Dieu a tché yo na kat na limite yem ta ko bano matsa yo. Yem ta ko changer yo. Mais ne forcez pas la nature. Ne forcez pas. Oui, nous devons travailler, mais spirituellement. Mais oyo yo komiko kende wana, okomiko sala ba makambo yo, nzamba tindi yo te. Eza ya yete. Yo zo forcer ke nzambe so kota makamna yo. Yo ye na kat na profession na kat na église oye kaka mosakola sakola makambo yo yaki nango. Oh non, faut ezala kaka le ko ba yebisa ke koko na yo to suki tata mwasi na bito mama kulut na yo mtaliba na yo linga ba baka mama kulut. Tata na mama kulut wana pas na mutuno yo na mama kulut. Non, on ne comme forcer la nature. Tika mosakola sakola oyo nzamba yebisi katne. Mais le kola yo motema na yo zaki kaka mama kulut to no ko shwina ko.
ata ba yebisi moto musu tom so so mobali no mo muta salon to moi no mo muta salon on dit matin pour me tourner jamais ati chérie na ngate chérie na yote yo son ça chérie na yote pour chérie pour lire no dollar na comme yo yebi oui motema na ye dans la vie il faut boyeba ke et si ka ya nzambe batanga koma nzambe so zo tanga koma nzambe pamba te ozo tanga koma nzambe na donc ngo précis na ko belele précis na ko belele na ko le sample précis beaucoup mona yawa ko agir parce que vous autres ba fitilité votre matin makambo za tina au lieu que kombo na pesa bino kimia kombo na pesa bino pamela kombo na zo pesa bino pasi kombo na zo nyoko la bino or que kombo ya nkolo ezali pe pesa kimia tam sukutu so so tamba na boyenge nan obeli ete yemo ga ko intervenir nan ko bengi ete a salikat na yo ayali batumi bazo mona ke nzamba disparaître kat na moneta kimbo nzamba azali asana kat na yo kat na yo ga wana o souffrir pa baranda ko na yo o tambola na yo za na ye monde mo za wana bozana ye asana mushikat bozana ye azana kata bible te azana na kata batuté bozana ye azana na yo concentre-toi kota penza na profondeur vanda solo la pela loba makambo yo za nango lelo lobi lobo bondele lobi a répondre a peso yana yambo so a peso bi yana yo mokote a ko luka mutu tam so luka mosakoli a luka un serviteur de Dieu a yo bise ko ka sate que s'occuper muto a l'autre lieu ndo ta yo biso que muto la comme pasteur na yo yo pour ngo comme ça il quoi pasteur il ça ndo ta lotaki ba utiliser quoi instrument pour battre so ba utiliser instrument ah ndenga comme l'autre ah na moni yo comme pasteur yemo au commissaire pasteur déjà yemo tanga yo qui déjà de autres personnes kalateo pasta ah yo za go yemba to za ki correct au comme pasta ndini balinga mema nzambe na kanisi moko na moko ayoki tole ya mokolo lelo ozala avocat puis ozala juge omiyeba distraction sans limite eza atina te sala likambo oyo nzambe alingi kati na yo sala likambo oyo nzambe atindaki yo motei continue na koteya na yo kowela na mosakoli te nga mpe namonaka nga mpe nasakolaka nga mpe namonaka yo monaka d'accord mais siko okokani na kosakola ezali kasi soko loti ndoto okokosala profesie eza na makambo ebele ezaka na bandoto te bakoyela oka mosusu boye okokango boni kowelela boye boni batembi na bato boye batielaki na limite wana suka na limite wana kowelela na bato te yango bomoni na bakata l'église bebi mpona ndenge kowelela na poste na yo te molingi okoma kaka poste wana olingi okoma coordinateur ocoordonne église olingi okoma chef epuis bato bakoma kowela kaka grade na kata adirige bato na église yo oza na puissance ya kodirige bato obundelaka te oza pena na nguya te mais yo koya kodirige bato yo moni bato kodirijaka église na mosuni na mosuni oye kaka otelema bandi kodirige kaka église na kati ya mosuni est ce que oza na pouvoir wana elembo wana ya kodirige bato yo moni église eza lokola ndenge ozali chef de classe to ndenge osala na bassociation na bino soki na bassociation batravailleur bien aimé tala église nzambe aza nzambe makama nzambe asakana nango te ekozo bomonyo mpe vino mpe famille no mobimba bazonyokoma likolo na yo makambo oyo osalaka osaki mbeba boko nzambe apameli na famille no mobimba apinir bino nyonso tu mais moto ayeli na distraction na yo na bambouteillage wana na baembrouillement wana yo faites attention à toi faites attention ndenge bozomona bato bazosakana na makombo na nzambe bazosakana kombo na tika bango basakana na makombo na nzambe botika lifuti na bango ezali boyoki na makomi ke batanga kombo na nzambe na ngapamba na otikaka te moto asakana na kombo na ngai akotika te bosakana okosi bato olingi olia mbongo bato kende kosala mosala no mosusu kende koyiba soki koyiba mais koyiba na kombo ya nzambe te ke omondela bato bana kokosa bato bana baeglise wana to baza na lifuti na bango bana na lifuti na bango bobanga na bino to bana na lifuti na bango ata bolobi baza na lifuti na bango yawe na lola alalaka te ayibi nyonso keba ndeko keba on se moque pas avec Dieu basakanaka na kombo na nzambe te basakanaka na kombo oyo te tambola na lima tambola na boyenge bene soko moni makambo susu vanda na kimia loba te nalingi kolo pesanga directive akopeso directive po ngamo na zokoka te akopeso directive akoyebiso ndenge nini kosala mais kosala makambo ewuti na motu na yo te kokende na makambo etali na motu na yo te soki mpe likambo wana epesameli yo te bayebisa yo te osakola olingi kaka kosakola bato bayele soko bato osakola na kati eglise okosakola bisakolela okokotisa bato bazamba obebisi bato
Pona nini ozala no musakoli te mais ozowela kaka okoma musakoli. Non. Esengeli na kati na nzambe nde akokisela kati na yo. Voilà. Kolo nde amona bino, kolo azala na kati na bino. Moko na moko tozalaki na toli ya lelo spiritualité mingi na kati na l'église kombo na nzambe ejusu choloma mingi. Kombo na nzambe ezofinga mingi na tina na yo, na tina na nga, na tina ya bato nyonso tu bokeba kombo oyo. Yango bozomona bato mosusu na ba maladi oyo ye na kati na mokili so jiyo kaka da elongoli yo. Pona nini yo moni kaka maladi mosusu orge kaka on négligeaka to finga ka to omemaki kombo bato mabe. Donc faut faire très attention. To boite to kokufa, biso nyonso to kokufa, mais to kufa na kombo na nzambe na ndenge ya bien. Amen. Bozalaki bongo na kati na chaîne na bino ya télévision bolingaka Aziza Pembele TV. Tikate nzambe na lola amona bino aza na bino. Allez, to bondele nkolo na komo jomosia mokonzi. Distraction sans limite. Yoka mawa. Batela sunga. Oyo bazaki na kati na nzela te zongisa bango na kati na molongo. Poza nzambe na kimia. Ozali miséricordie. Yo pesaka kimia na kati na banana. Oyo babebaki zongisa bango na kati na nzela. Oyo tata bayokaka te bayoka fukola bango matoi. Longola bango babouchon mateya oyo bamonisa na kati na misala. Mokonzi. Longola mabetika malamu. Batela bana na yo batela mokili. La réception nzela to kotambola po ngonga oyo. To kotambola malamu te. Mais mongolisa sunga lakisa chemin obiso to kotambola. Potelike pa ina yo soki to yebaki yo te. Nde to senga yo te. Mais to soki to senga to bondela yo po to yebi kombo na yo. Mais soki to senga na ndenga mabe lakisa biso po te to sala musala na ndenga mo bolamu. Est-ce que bato bakufi bakokumisa yo? Bato yo bazala kati na basimite baona mo bakumisa yo. Biso to saba vivant tika to kumisa yo to salelo na kati na kino ma bone. Na pamboli balobi bongo amen. Balinga na bana nzambe boyoki bien. Boaki na kati na télévision na bino Aziza Pembele TV. Tika te nzambe na lola amona yo apambola yo. Partager mateya oyo. Partager yango, partager. Peko aimer kotia commentaire na kati na mateya. Balinga mi na bana nzambe tozali na compte PayPal. Ezali pona kosunga générosité bolingo. Pour te chaîne na bino kende boso tozala makambe belé singa na kati na chaîne. Car geste moko kosala nde pambolingo pe chaîne ya mokonzi. Soki vous avez un compte PayPal te oyibi nde basalaka te numéro ya téléphone ezali wana nde ekosalamela yo. Amen. Tozalaki bongo na kati na technique Gabi Badouana nde asimbi technique tika te nzambe na lola apambola yo ndeko na bolingo ozolakisa ntango nyonso po te chaîne na bino ekende liboso. Je vous remercie beaucoup. Nzambe na lola alingi bino mingi, ngai pe nalingo bino mingi, mateya na nkolo bomonisa ona kati na misala. Amen.